Mosantu, ndenge toyoki bakonzi na biso bazali kozonga, yango toye kopesa merci na nyonso oyo euti kolobama awa, kobandela Likambo oyo emonani lelo, topesi merci mingi mpamba te eza likambo tozeli yango ntango molai. Me oyo akokitisaka motema ye nde azwaka eloko ya valeur. Biso tomoni ete Tozwi eloko ya talo oyo eza na biso souvenir monene etikali na histoire. Bolemba biso te, biso mpe tokolemba bino te. Toza kaka kati na mabondeli. Lelo tokoyeba yango te, mais kuna toza kokende nde tokoyeba valeur na likambo oyo batata na biso balobi, batata professeur. E programme monene oyo baza na yango esepelisi bato nyonso. Makanisi ezongi na 21 na Ngungwa Kimbanda. Oyo ye moko tata Simon Kimbangu alobaki ete OKV na Kikongo oukaka na Nzambi ovangama. Oyo Nzambe akanaki kosala ekosalama. Elobamaka na 21 elelo emonani esalami. Ezali fierite na biso, tosuki wana te. Mingi bayebi que ngai, Papa Mbenza, Papa Jose, Mama Kwakiali, Mama Marie, biso nyonso tokendaki Kinshasa. Kuna tokendaki ko remercier chef de l'Etat na gouvernement na ye na makambo esalamaki ya Mama Mwilu na lingomba. Na kati tovandi kuna ndenge kaka papa professeur balobi, tosololaki na bango, tosalaki programme, esalami conference. Nga nalobi nasengi bango lisusu parce que moyen ezali te to continuer mpo babengaki nga partout. Ah papa, oyo eza surprise, biso tozalaki te, biso mpe tolingaki toya toyoka tomona yango. Nasengaki bango conférence internationale mpe bandimi likambo wana ekei na yango. Soki babongisi toyokani, bokoyoka date. Congo Brazza, Congo Angola, RDC mpe Europe. Likambo wana ekosalama mpamba te. Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima alobelaka yango. Etant que tata na ngai azali koyebana te, tokotikala se bongo. Elelo oyo ekokani ntango maloba na ye ebandi kobima, likambo na ye tokomi koteya yango partout. Tosepeli mingi, tomoni ya solo papa aza koloba ete eza na motalaka mbwa akomata akomata te. Baza koloba na biso ntango nyonso tokitisa motema, bokomona ekozala na liboso ekoya, bato ya mayele mpe bakoya kolakisa likambo ya tata na ngai. Tomoni yango kote wana, ngai nazolala na esengo. Tomoni ete Nzambe azali kaka Nzambe, liloba ya Nzambe ekweyaka te. Oyo mokili ya bato ya tata Simon Kimbangu. Ya mibale, toyambi tata ambassadeur nde ye moto aye kolakisa elongi. Tosepeli mingi pamba te Bango soki bazala te, force na ye elingaki koyebana te. Papa Bobe a explique yango bien. Mais Nzambe amibombaka. Soki bolingi koyeba ye, na ntango ye abimisi likambo, ndenge ye abimisaka yango na 21, mokili balobi e surtout ba mindele, nani susu wana abimi kuna na kombo ya Nkolo Yesu, kombo ya Jesus, moto mwindu? Oh non. Mais ntango baye kosimba ye, alakisi bango makambo wana abimi kuna na kombo ya Nkolo Yesu, kombo ya Jesus, moto mwindu? Oh non. Mais ntango baye kosimba ye, alakisi bango makambo, alobi eza ya solo. Témoignage wana eutaki wapi? Na Gombe Lutete. Ah, likambo na yo eza ya solo, me okotonga lingomba na nini? Ye alobi lingomba na nga bato. Balobi yo oza na mbongo te, ozwa mbongo wapi? Mbongo na nga bato. Elelo oyo bajeteki, toye kotonga lingomba ya nani? Ya Nkolo Yesu na toma na ye tata Simon Kimbangu. E wana ya vrai makambo. Kasi na bango elobi papa Bobe, beau frère, mpo papa Sami abali ndeko na bino. Tolobi kaka ke toza kozala nde liloba moko, mpo bino soki bolobi, emokili mobimba bakoyoka. Etikali liloba moko kaka okoloba, yango toza kozela soki boya kobimisa ngo na le 30 juin 2010. Ah, mvula esili boye, indoke na ye elakisi ke mbula soki ebeti ekauki. Soki bino bolobi likambo wana, toza kozela. Biso fete ya biso tosali, oyo nyonso tozosala eza koleka na molimo. Toye kokokisa nde kokokisa le 24 décembre oyo ezalaka na 59, toye kokokisa yango 50 ans ekoki. Topesaki bainvitation na bato ebele, me mosusu tokomona bango, bamosusu baza kokende. Yango tozwi maloba avant, toye kaka koremercier batata na biso mpe tata ambassadeur. Mpo na leta toloba nini? Tomoni elongi ya chef de l'état na tata gouverneur aza na Afrique du Sud. Nga tosololi na ye na telefone, makambo ye alobi eza ya solo, mpe afingami mingi, wana eza ya solo. Mpe ya ndenge alati, alapi ndai, soki na janvier esalami te, akosala nini? Akoya lisusu te. Me mboka na ye ezali awa, nayebi te na mboka bana kokomela ndenge nini. Pembeni pembeni, ale akatisi ake mboka na me, tokotia basentinelle ba mwa nzela na yango. Toye kopesa bango ka merci na manso mauti koleka awa. Likambo ya tata Simon Kimbangu, toza kozela yango nde yango ekobikisa mokili mobimba. Oyo nyonso toza koloba, oyo nyonso toza kosala, pamba. Ye kaka soki abimi abo tosisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo.